Désormais site eza kaka moko, Kongo na Amerika na TV, Kongo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Kongo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza. Bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone. Kongo Amerika TV eza TV, TV. Bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Aye mabe. Ah, Pumba etika nazalaka mobikisi ngai na boyi e bolingo na yo dozo nde ekomisaka nga bongo, Pumba. Mobikisi, patron. Okobanda kokengela kaka nga moko te. Eza bongo, patron. Okobanda kokengela mpe na molongani na ngai dozo, pamba te ye tata na ye motangi nde abonzeli ngai ye. Yango. Kobanga te, nakokabela o nzete ya manga moko. Yango. E nga napesi bipwepwe, tala solo na ye kitoko. Nga natuna na bi Angelu Gabriel n'est pas kaba obete pe. Tika e Gabriel, maboko pete oyo wapi? Ebo Jacob. E Jacob kutu azalaka moto akanda mokuse. Yakobo komeka te. Lisolo ngo eyaki na mokili, tovanda tokaka wana plein na nganda mpona notambwa na babi o Abraham na lola kuna atya Marie misambu misu fort na lola. E tika ya tya ye misu, ye na Sara bazalaka lisusu te. Basala séparation de corps. Solo ye akomaka mutu ya Punyeta. Punyeta nini? Shiter? Bunia. Bunia wapo Kisangani? Eh, kokende nango mingi te, Bunia. Bunia plein Mitera mwenze champagne azali. Yango bongo misamu aye kolongola ye moto ya Bunia, azongisi ye moto ya Goma, azolia madesu na ngombe ndenge ntango nyonso alingi. Ah bon, mobikisi, nana question mwana masa na nga japonais kito wabelo papa lenja na Lyon, tobulaka tobi ntango yo sisi ya kolia mokili elobaki après kolia mobikisi sanara. Solo esengelaki na ngai nakende, elengi ezalaki na supu wana, nakokaki mpe kopanza sekele ya tata na bamwanzi. Mais pourquoi pas na nga nayeba yo lelo ti père ala babiloko nyonso, Nzambe ana biloko nyonso, mais otanga te po ani? Eh, natanga ntina nini? Mayele, bwania, Molimo Mosantu ya biso. Mais eza bien, faut tanga. Eh, koloba na ngai lisusu bongo te, okoya kofingisa tata na mama na osasai. Naloba na yo. Tala Pomba, omoni likambo oyo yango nabebanaka na Jires Kembo na Pati Kembo, ti lelo nalobanaka na bango te. Sala keba, nakobengana o nsima na ngai. Sia yongo finga tata na nga boni boye ko, atobengani nga, yebake voisin azali na okende. Eh, epai ya voisin eloko ezali te kuna, bokauki na bokauki. Sia. Nabengana o pene na nga. So bengani nga. Olingi topasola? Pasola. Eh, napasola na yo. Pasola. Eh, Pomba, tokende tozonga pas midi chez toi, oyoki? Babango kula mosika, me na azwa salaire ya malonga te. Tala, ntango otambolaka na ngai, oliaka, omelaka. Mama, zela bameliso vino. Eh, tika, tika na ye te, na dozo te. Pangusa makolo ndo pangusa bazwa. Eh, keba. Eh, tika bokilo ya tata na ngai. Eh, Attention. Tika. Je ne te permets pas, hein. Tout sauf ça. Omoni, alobi no na lopoto. Ok, tout sauf ça. Lobati alobi no na lopoto. Otongo kuna bajacobi abitimale. Bilamba ida koma na ngai boutique Belchika te. Ah bon? Eh, Belchika beauté, zela j'ai Tracy, ye atekaka bilamba ne en ligne, hein. Ah bon? Je te jure, tala, tala salopette oyo. C'est joli, et tout. Omoni hein? Oui, Tracy Belchic azoteka bilamba en ligne ma chérie. Aza na France hein. Ah bon? Eh aza na France. Mais yende ezalaka osali kaka commande mbala moko atindeli biloko na yo. Oui oui. Eh ma Voilà accompagne non non nga accompagner ngai hein. Eh, parce que na ye na oye. Ko na nati journée ko nati journée to nata nde moko. Ah. Eh ma chérie, luka boutique na yo. Eselo te. Oyo botongo lakisi nga lakisi nga pona aveugle. Ya Belchica ya ngai nde boutique ya Belchica. Na pona mona. Nabulaka mpe. On dit quoi? Oui bébé. Fallait nabeta tour mona. Nabeta tour na, na, na agence ya JM Trans Solution ya Big Jim. Les gouverneurs du Canada Big Jim. Omoni agence niana ma chère. Oyo batindeli yo colis na ne t'inquiète pas otalaka na héros nzambe bakokanga embouteillage nazo express ne t'en fais pas. Livraison à domicile baoya ti na porte ya ndako na yo balivrele yo colis et puis kuna bakoli ebungaka te. Obama mango bande banda kala to ya sika. Te bato basala na bango yango écoute bato basala yango mais babiloko ebunga tellement trop baagence ya, ya, ya mapapa oyo ya Big Jim ma chère, livraison à domicile tokos. Batielaki yo plasma, okozwa plasma na yo intact. Batielaki yo batelefone o iPhone o S10 plus, okozwa biloko na yo. Yango babengaka ye le gouverneur du Canada Big Jim. Ah, je garde ça. Eh, eza lokuta te po parce que na bakini yango. Est-ce nga na yelo de lisolo ya lokuta? Botango oyelanga lisolo boya te nasomba elamba tolata nde. Te elamba nde tokokana te na nga mapasa nde te. Bonjour. Shudeke. Ça va? Ida. Ngalinga awa. Nanga mitano. Eh, naza mwasi na bino. Na soin te. Te yaka. Baza de moi, c'est mon cœur. Fanda te bébé. Boni. Ah. Kayo. Basi na zai. Ah, aza na ye me avandisi fami na bango nyonso. Bona. Babi me miso pwani okonyoko mobali mo. Nga sibonga anyokoli nini oyo makambo osa jono regrete de merci moko akuta ya Belgique kuna bengi nga bake ba Guillaume Vangi bango ngabi ah mama mokado so nde aye moko mobali bakapusi fokoma si ya poto mais chance chance obusuku nga na jino tokodiskute te. Mais miso bato na baba fo ozala dialogue d'amour. Non, équipe en place. Moni liboka mosusu junior aza bazongo ezanga ntina na bando osolaka na video na Carlos Mpovu Lukebadi mbala moko atomboka obika panzi telefone nanga S9 plus nanga nazolinga na expliquer alingi explication te azwi asiliki ake est ce que likambo mwasi koko revendre sa famille ena son sele sona mwasi na mobali to réparant biso mibale so nga senga na okesi mpo ba junior te alors. Wa sikoyo nga mwa biombe boa problème sikoyo bozuwa ya makasi ya ye nde eleki Forza bote même JB Mpiana ayembi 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 mais ayembi bolingo ate mabi memememe kayu ornela ornela kula ya meneme kayu ornela pwani ata ekoma ornela pwa ornela mpoza soumise pa mobali. Memememe nde mobali. Ornela nde mobali. Yeme yeme kayu soyo olobi. Kayu wana nde mobali. Pardon, supporta mutu na yo. Na choix te chérie ya na ngai. Kota comportement. Supporta ye. Junior po akota eza pasi oyebi vu papa ndenge azalaka oyebi makambo yango papa na motu na yango mobikisi wana. Yango mpe ya bino mpe kisango ebele. Voilà. Bolakisa ngai agence nini yango ezala na Canada. Eh, yaka kokima te kokima te. Nayoki ntango ogangi na mongongo makasi, ozalaki na posa lisungi. JM Trans Solution ezali mpo na bino. Canada mobimba, Montréal, Ottawa, Québec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele, otie 2 cartons ya 50-50 kilos, abakiseli yo carton moko ya ofele, otie 3 cartons ya 50-50 kilos, abakiseli yo 2 cartons ya ofele. Mpo na JM Trans Solution apesi bino ya ofele. Le gouverneur du Canada Big Jim, wumela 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 na ye. Eloko etikali kutu kaka JM Trans Solution ezwela bino bakoli de Paladiso ti awa na se ya mokili. Obenga bango bayaka kotika ntina ndaku oyo babengi na lopoto. Livraison à domicile. Oh, mwana na moto asepeli, asepeli. JM Trans Solution ezali mpo na bino bato nyonso. Nakoya baba biki. Merci beaucoup. Nani aina mwasi na ngai? Ati, Defika, Bumba, loba na ngai. Awa, awa. Loso na mobali. Na mobali. Loso na mobali. Bien voir. Nakoboma motu. Nabeta nanu likofi te ntango na ye lisusu na sa mokili. Nakobuka minu. Nakovimbisa bonzu. Wapi? Yo moko moni. Yo moko moni. Yo yokisa mete. Yaka. Je sais que ça te gêne, mais s'il te plaît, je veux que tu sois comme une femme. Hein? C'est juste momentanément, mon cœur, s'il te plaît. Ça va pas, c'est tout. Non, on doit masquer ça. Si tu veux être avec moi, on doit tout masquer. Qu'est-ce qui m'arrive? Ouh, apaise-toi, qu'est-ce qu'il y a? Waouh, tu es très jolie. Je t'adore. Qu'est-ce qui je Toi, tu es meuf. Ah, ok. Ok. Il faut faire des fiers, il faut parler comme une femme, geste comme une femme, tu comprends? Je saurais pas parler comme une femme. Mais il faut m'imiter, imite-moi. La façon dont je parle, la façon dont je marche, tout ça, tu dois imiter ça. C'est bon, mon Je sais pas par où je vais commencer. Bonjour papa, je m'appelle Clarisse Biata. Tu comprends? Bonjour papa. Je m'appelle Clarisse Biata. Clarisse Biata, c'est bien beau, mais Big Mama, c'est encore... Big Mama, c'est encore mieux. C'est cool. Ah, c'est mieux, Big Mama. Bisous. Entre là-bas, toi, Pumba. Daddy, vous entrez dans ma chambre comme ça sans toquer. Eh, nalingi liseki te, wapi mobali oza na ye? Mon bébé, mon cœur. Eh, Pumba, wapi mobali yango? Mon homme, qu'est-ce qu'il y a? Eh. Mobikisi, akotaki awa, namoni avandi awa. Love, il est où? Je ne sais plus pas. Baza bango na bango basi. Bango na bango basi. Mpo na nini Pomba? Mpo nalobaki kaka okengelelaka mwasi na nga, yango oyo okomi koya kokosela ye makambo. Ata bayina mwasi ya moninga. Likambo nini yango? Nini yango Pomba? Mais na nzoto te. Eh. Na nzoto te. Yo olingi ngai naboya Dozo? Tete mobikisi wa ngai azali Azali mwana ya motangi. Motangi moto apesaki nga mwana na ye, pamba te ye na libota na ye bakendaka kaka paladizo ya ofesha. Mobikisi ngai moko alaini Cardozo parle non? Eh, eh, copine ya Dozo. Oh, Mobikisi. Oh, sorry. My name is Big Mama. Big Mama is my name. Je m'appelle Big Mama. Abi mama nalinga ko mingi. Oh my God. I'm so glad to see you. Oh, Jesus Christ. Eh, tala bakomi koloba na ngai na moto ya anglais nabanda api na suka api. Nayoka bango très bien. Mobikisi wa ngai ndima ye bongo azali moninga ya Motangi, mwana. Mobikisi wa motangi, ngai, mobikisi wa solo ngai. namoni ezali na bato misusu pene ya basi na biso te. Bango bakoya kobebisa, kopanza mpe kokabola lokola oyo pomba. Yo pomba, natiaki yo pene ya Dozo, yo okengela ye, kasi yo okosela ye makambo ya lokuta te. Sikoyo tala toye kokuta ye na moninga na ye. I'm sorry. Oh no, no problem, Mobikisi. My father bless you. Bless you too. Thank you, Mobikisi. Big Mama, I Yes. call you. I call Hey. you. Ma fille, Ekende kotika bango. Tata apambola yo hein? Yo kozala kinchudi ya Dozo. C'est-à-dire? I don't know. Mokolo kozala to kokende Dubai kosala basha na yo, ye nde akobanda kolambela Yo ngai. mokolo ozonga pa tata nga na ozana nani? Okobuta na ngai olive. Yo Eh, kaka Kumba, basi bakoloba sumu. Kumba, Pomba yo mosika ko. landa bango. Dozo, tika ye mosika te hein? D'accord, nazoyeba. Tika ye kaka wa mobikisi wa ngai. Motangi. Mobikisi wa ngai. Kumba, esengeli na ngai nalongola ye pene ya mwasi na ngai Dozo. Te nalanda akoya kokosela ye lisusu makambo. C'est comment? On prend une moto. Boyeba kaka nde ngonga ya kozonga. Kumba, kobandelaka lisusu eloko te, kokosela mwasi ya mobikisi makambo. Pamba te nga mpe nakomisala pomba lokola yo, mpe okozwa kudiantu. Papa, je traîne pas. Korumela te, Mon cœur, je traîne pas. ngai nazali na posa na yo makasi. Tala malili, tala climat. D'accord, Y a pas de problème, papa. Ah, copine ya mwasi na nga dozo. Oh, mobikisi. Kombo na yo Big Mama. Big Mama. Eh, nasepeli. Yo, mobikisi yo, Yuma. Mobikisi omoni ndenge. Yo, baba Yuma bino. Omoni na Kongo. Mobikisi. Mobikisi. Dozo asali nga nini? Asakani na yo mobikisi. Dozo asali nga nini? Asakani na yo. Solo ekomama. Ah. Soki Dozo asakani na mobikisi, Ah. Pomba mpe sakana na tata na ye. Yo. Omoni osaka na papa. Yo. Kuka ye loboko ya gauche, kuka ye loboko ya gauche. Eh, wana droite, wana te, gauche yango wana. Wa gauche. Gauche yango wana. Loba gauche no, wa gauche na yo. Oyo gauche na yo. Wa gauche na yo. Lakisa gauche. Eh, oyo droite, oyo droite. Wa Lakisa gauche na yo. Bete yango na mbunzu, na mbunzu. Bete mbunzu. Asakani na ngai. Pomba! Pomba! Mobikisi. Pomba! Mobikisi. Sakana na ngai mpe. Kitisa nga ata na mutu. Nabuka na kingo. Nazanga paradiso. S'il vous plaît. Te, sakana na ngai. Voisin. Oseka biso. Pomba sakana na ngai. Pardon. Buka ngai ata minu kasi. Buka ngai minu, motema na ngai esuki. Buka ngai minu, nazanga moye ya konyakuta. Otala nini? Oyeba sa lisumu te, abeta toto libanga. Pomba boyi kosakana na ngai. Pardon mobikisi. Nakosakana na ye. Yo nakobeta ozeke, tika nabeta ezeke. Kande bapesi ngai nake kosubela courant. Tika nasubela Tika bongo. Wapi courant? Esenga sele yo. Eh, tika Esenga sele yo. Nasubela courant. Esenga sele yo. Mobikisi esenga sele yo. Pourquoi pas na nga nayeba yo lelo ti père ala ba biloko nyonso nzambe ana biloko nyonso mais otanga te po ani. Eh. Tout sauf ça. Lobati. Alobi no na loto. Kongo kuna ba Jacobi abi timale. C'est bon déjà. C'est bon. Ouais. Mobikisi po betaki biloko na bongo. Longwa. Quand je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur.